Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala twende. X-Pass Marandura. Frank Semai. Ayez, ayez, du nouveau à Kinshasa. Pas de soucis pour la couverture de vos organisations. Un reportage des professionnels. Venez contacter Africa Info Concept. Vous aurez un service de qualité et surtout 1 pour les reportages deuil, 2 pour vos fêtes de mariage, 3 pour vos fêtes de baptême et aussi anniversaire et autres. Nous sommes très disposés de vous offrir un service de qualité. Côté photo et kobanga te, ba photo shooting ya modèle ya lelo. Ba couleur ya solo solo neti kaka na New York. Ekoyebana kutu te oyo ozali okomi bosa na yo moko e. Venez nombreux car nous sommes à une phase promotionnelle. Soki olingi to diffuser makambo na internet ezali kutu na prix ya moke, kobuka na lisusu te, yaka mbangu, tala tala tala, yaka mbangu e. Chers internautes, bonjour à vous tous. Bonsoir. J'espère que vous êtes en train de nous suivre partout dans le monde. Là, vous êtes aux États-Unis aujourd'hui. Bonjour à nos fidèles téléspectateurs en France aujourd'hui. Bonsoir à vous tous, à nos fidèles téléspectateurs d'Afrique Info. Merci à ba vrai vrai. Il y a Gloria Olangi, méga star de la presse congolaise. Hein? Bon, mais ça, non, méga star, autrement dit aussi Beyoncé de la presse congolaise. Je ne sais pas pourquoi on m'appelle Beyoncé de la presse congolaise. Je dis merci à mes fans, merci à mes fidèles téléspectateurs d'Afrique Info. Aujourd'hui, merci à toi, Maïle qui est derrière la caméra. Merci à Franck Stemaï. Merci à Janine Kaziola, merci à Janine Kaziola, moi c'est à Pembe, merci à toi. Mon capot c'est à Dezola, Dezola, Babi. Agence Nanga ya sûr, il y a confiance. La victoire numéro 5. Commis de Kalamu, quartier Matonge, Soye Karana, Dezola, agence sûre numéro 5. Bah, comment London, na ya munene, na Paris, eza na Château Rouge, non loin Mama Loris congolaise, pourquoi pas aussi à Makila ba champion Véro Mangoy, merci à toi, merci à Mama Wiva Eleng, merci à toi, merci à tout le staff de Ferré Richard de Poula, je vois Yadada Bouabana, merci à Béra de près de Zamunda, et de Muzamba volé mon cœur, Dadi Mavungu Vungu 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 le, bienvenue Makanga. Makangaske de la paix, merci à toi. Merci à Président Toubingo Inangamoko, merci à toi. Chantal Ebola, je t'aime, je te love. Il y a les New Stars congolaises, merci à toi. Merci aussi à Mama Nzemba, Mutema tous peuple Mbeto, l'impresa yo Clone Dombas, merci à yo. Merci à Janice Tanchunga, Mputa Sita Bara Monchuri. Merci aussi à Willy Mouché, le véritable code, Gauthier Mascat, l'homme idéal, ingénieur de banque. Merci aussi à Yemoko, Yenani, à Pesarate Matro. La taille avantageuse. John John Ngonda Imen, Yaslivi Mbembe, Mkolo Boxinga Boponi Yayako. Kin Kinshasa Makambo, Kinshasa ya koinda, babi elange bandi, bana poto nde bokita bo ba déjà elange bandi, climat na biso tozelaka kitoko yango déjà quoi. E bandi ete na biso ba couleur ba casse, ba vert, ba jaune, ba rouge, Kinshasa la belle, le DG biso tembe. Wapi wana, je sais pas encore. Mais les artistes en général le 15 juin, l'artiste Kimbangu abe rotika biso pété et pe single na ye Miss Mario Mana le 15 juin, quand on a joué on a pe Fally Ipupa le 22 juin à Zanabiso. Après Fally Ipupa, il y aura aussi le 30 juin Innoss'B, Innoss'B, Innocent à l'Obi EP. Top modèle le 30 juin. Après Token à J, il y aura Fabregas Abi. Il va pleurer l'air, grand-mère. Ah, maestro, maestro. Fabregas, merci à toi. Les artistes, bah, qui sont pétés. Les beaux gars habillés peine à juin, awa. Azana biso ensemble, album, na double face. Mais, oh, tu, azo, mais c'est l'homme, on a quatre, pour faire plaisir à la France, balingara glo langi, balingara le beau gars, balingara musique congolaise en général. Histoire de groupe Wenge Musica Maison Mère, bon, on est déjà. Ok, Tade, il fait toujours partie des groupes Wenge Musica Maison Mère. Limousine pas dans la maison mère, ok, on va remarquer, bah, peut-être qu'il go santé, mais je l'ai appelé ce matin, son numéro ne passait pas. Là, on a ADT, Yakim, Pouinanga, pas confirmer le biso, ceux qui vraiment, ils ont vraiment un solo pour qu'après aussi à Igwe de la forêt. Merci à toi. Merci aussi à tous les fans de groupe Wenge Musica Maison Mère. Je vous love, je vous love, I love you, tous les fans de groupe Wenge Musica Maison Mère. Gloria Olangi, méga star de la presse congolaise, hello. Nazo Yamba. Un porte-parole, hein, un porte-parole déjà na ya mali tosolola nanu vraiment. Babiso leader no ayebi tozalaka mabe, mais so leader mpe ayebi oyo areconnaître yo te. Lelo oma osalaka bien, mais akoreconnaître yo mpe ma abi osala pelo, ça fait vraiment mal. Papa mo abike mwana asala eloko to tayebi mwana te. Moi vraiment esalaka nga mpasi. Nalobaka eloko moko, je fais tout esika tunaleka na basite, natika 1 plus 4 site tuna oleka. Bilolanga tika kombo Glolangi banda bana internet, azalaka kaka na basite oyo atika elembo. Ça fait du bien, ça fait vraiment du bien, mais on n'a pas de choix, on n'a pas de choix. On va en parler par rapport de la musique congolaise, hein, la musique congolaise, la musique de problématique, la musique très compliquée du monde, c'est la musique de République démocratique du Congo. Musique mo ndenge moko boye, si Sylvie Mbembe, musique mo très compliquée, trop de problèmes. Bolamu na tango boye, oh asalaki boye, alobaki boye, afingaki boye. Je sais pas pourquoi ça les marabouts, mais on n'a pas de choix. Félicitations l'artiste a fait Richard de pour on a aimé votre album, hein. Ça a été vraiment oyoki banzembo, ah oui, hein. Qui peleke avec Kaloud, ça va. Il y a des chansons là-bas, oui. Fautif, Béra de Poids de Zamunda s'est retrouvé. Félicitations l'artiste, vraiment, qu'est-ce que j'avais dit? Après toi, moi, Moscou, Zambie, Canada. Félicitations l'artiste a fait Richard pour Jésus de Nuance. Merci, merci à toi pour Kaposi. Félicitations Fally Ipupa du Cap. Après avoir être à Kep Kisenso, à Ketama na Kisenso. Alors, kuna kalate pe lisusu non. ONG, Kitoko, Scandale, Baremo. Je reçois pour vous Abdoulaye, dragon de la musique congolaise, l'animateur de la musique congolaise. Il est parmi les artistes OOP à Sala 1 plus. Akokota dina peto nanga aleka déjà vraiment okobeta mabomo oleki mona nsima mayele ya po ya vraiment tosola nanu vraiment. Nga alobaka nanga vérité na baka sans complexe. Po corrompre nga, fozala na mbongo ebe, ozala na 10 000 $. Soki 10 000 te, fozala na 200 000 $. Po corrompre nga kaka na 1000 $ ocorrompre nga te. Abdoulaye, bonjour. Ouais, bonjour Olangi, titulaire ya bamomi to ya bajournaliste ya monde entier. Ah, bonjour mpe monde entier, bonsoir. Ntango mosusu babiso ya soir bali, voilà quoi. Voilà, quand tokovanda po tosola, tosepeli na climat na biso, esali biso mama genre, esali biso bien makasi. Comment vous allez? Ouais, très bien, très bien, très bien. Inchallah, ala azosunga, azopambola bato, bazomona kaka no toza toujours, voilà. Très bien, toza toujours. Tobeta no lisolo mwa ndambo. Nga na nazalaki mwa contre temps, namonaki kaka bafoto. Nga nayebaki ezalaki opération, ekobima so opération te, ekomaka batindaki babeta yo. Toyeba non expliquer no bato, ça était comment? Parce que la première fois expliquer na émission nango, bataki déjà olobi yango trop, olobi yango na émission nanga, olobaki yango émission mosusu wana. Aujourd'hui tu es chez Gloria Olangi na Afrique Info, l'invité parle. Fo loba no, yeba nano ndeni. Nga nayebi ke yo ezalaki opération, mais combien kuna te batinda bamelanse yo bakati sopota bilo mwa bongo? Olangi, oyo eza média, eza na bato bacréaka baproblème moko boye to acréer bor moko boye mpo esala ebese kaka no banini, voilà. Mais média, monde entier baolanda, baintellectuel baotala, bahomme de Dieu, bahomme spirituel, bamatérialiste, c'est-à-dire catégorie ya bato tu batalaka biso nde tosala mambo boye. Moto akoleka te na média boye alobaka mambo ezalaka te. Voilà, c'est-à-dire opération mpe eyebanaka, menace mpe eyebanaka. Mais avant kunake mambo nalingi ye abenda yakako bena nano tana boro. Opération ezalaka boye, mais oyo eza nini? C'est-à-dire mbeli batubi awa tu esalaki bapasola mpo babenda mbeli ebukanaki na kati wana. Motema mabe, richesse ya liboso ya mokili, mais surtout précisément na Congo, bato ya mitema mabe baza mwa trop. Otindi mwa bato babare mutu wana kapa azoloba vérité, kapa azoyede masse, yo tato ya motema mabe, et puis ezocontinue toujours motema mabe. C'est-à-dire ezalaki nini nde babi Bible elobi na biso na Psaume 19: le ciel raconte la gloire de Dieu, l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Les jours en instruit un autre jour, la nuit donne reconnaissance à une autre nuit. C'est-à-dire tout omoni na moi ya lelo, butu nde préparaki yango. Alors un homme spirituel to voilà, chrétien mo pa bi bafaire atemaka 0 heure aprogramme le lendemain. Ndoki pa po akeloka moto abimaka 0 heure, azongi 3 heures. Un vrai spiritualiste, ntango otelemi mpe 0 heure, omo programme le lendemain na yo. Voilà, y arrivé ke nonga na programmaki le lendemain na nga, et puis baloba na nga okobima te. Nabandi mpe journée ba tokomi mwa baprès midi nde yaka toujours babru awa ba 18 heures et quelque, appel ya momi mo ekoti, voix momi oyo: yaya, nauti Dubai, nasepelaka nomi, namona bavideo nga na besoin na yo oyemba nga na 15 000 ba, c'est-à-dire moto amitieli prix ye moko, nga na 15 000 € na nga na maboko, oyemba nga, yaka ntsanga matériel. Esambi mama oyaka pai tel mpo atuni nga oza wapi, nabi zela na babenga na kati consultation en tant que spirituel. Babi na nga aza faux tête, koyamba ye te. Abengi trois fois na bo décroché, quatrième fois mpe la grande sœur ekoti: ah, banini bro, mwana wa banini, mwana grave, banini, tout ça. Seraka na bakota ba ekola ngo, nabosani na 13e rue, le métier wana ba ah, banini bro. Abungisi nga makanisi o milimo babai okobima te. Mbamu taka sere siko ndeko na yo abengi yo. Osala nini? Bu car nzo nde baza kofile nga. Sere abenga mpo mambo eza normal. Mais moto mpe abenga nga do l'un kaka ya ba journaliste. Oh mutiri balavanda pa itel. Nde bato na bayeba bavandi balandela nga. Bango bamofile nga tina tere wana masamba na limete. Okita na kite nakoki chauffeur tia carburant nga nabeta quelques mètres mpo nakota pase na mono jeep moko nayebi, c'est-à-dire car moko nayebi. Ah, epesi mbinda tokebi na ba 19 heures et quelques, car nayebi yango te. Ah, ferni bana ata bokana nga so ekei wewa mo ezoleka kuna mutu momi ya bato aki na wewa nabeya wewa natemisa moto na mata mpo na bija moto babe yango kekeno babiso yaka wewa bato tu bacomprendre moto kua aleki nga tema aki na kilia na ye. Arrivé que jeep epusani, bato bakiti, bato nayebi. Et parmi bato bamenansanga bacu bambeli kwaki na daye nayebi bango. Elelo basor na bango ezoyebana, bato bayebi déjà basor ebele baomona déjà ndenge mamu na bango ekomi. Donc voilà, baya menace bru bato bimbeli nde yaki toujours ba namiyebaki su te. Mon spirituel esalaki grâce, moto moko azoleka pa yebi ah mais hotel ti azwi nga créé express na memi nga na hôpital ake mpe monganga balemba banini bro botala moto aza botraite ye. Eyo arrivé ke no tokutani mpe na médecin général atalaki abi kao c'est grave, ba basali makambo momi wana sinia makambo ba naye kosutuka boye nini awa o boye ezalaki boye ezalaki boye ezalaki boye. Bref, bato bamona baimage sondo makambo tout ça jini oyo yeyo ba par après naza toujours yango na expliquer monde motema mabe eza bien te. Oza toujours, mais ngai na mosusu nabeteli mosusu ngai napesaki na traitaki information na ngai mabe parce que ngai nayebaki que je parle avec toi, tu m'as dit que ezalaki opération, mais nayebaki opération ezalaki nini. Moi, je publié le News Star mpe atielaki ngai image wana mpo eve le News partenaire numéro 00 ya Gle Olangi kwa page leader ya bapage nyonso ya monde ya le News Star congolaise. Mais aujourd'hui oyo basoza makambo bato oyebaki soki bato oyebaki fo basalaki mabe, pourquoi pas porter bango plainte en poisa? Toyebaki bato basala mabe, bato te toyebaka yango te. Yo oyebi kaka bato no garde bango, eza monde spirituel soko garde bato wana, je pense pas. Olangi, question ya bien. Yo ozalaka journaliste mwa sage, obanga moto te mpo osala boulot no bien. Omoni nga na reponda yo e soki nazoyeba bien parmi média tu ya monde entier, oza moto ya liboso nga nabenga. Oh, nga nayebaki. Oyo nabenga na biso Olangi nde naza boye, baopere nga balongola eloko mo boye mpona bafere mo boye. Ah, nini oza hôpital nini na biso tosolola ngam nabenga yo nasika yo kaka moto asali yo mabe mobombi ye mpe nabombaka ye toujours, naloba toujours bolamu na ye, mais ye azocontinue na toyokaka émission moko. Okoma nano wana nano tosola no bango tozosola no lelo Abdouet nabengaka drago de l'animazin, mais na monde mosusu ozalaka na monde ya yo oza na monde ya bascience oyebaka makambo oyo oza na monde spirituel oyo bato bayebaka makambo mosusu te, yo moto oyeba yango. Mais pourquoi pas oyebaka makambo oyo okomela ola mosusu motu moko akoyela ombeli mpo nayebi ke ye Jésus Christ ayebi, il savait quand il était Dieu, il savait qu'il y aura un jour akokota na mokili, abotama na libuma Marie, abotama na libuma Marie, bakobomaka ye. Ntango akomi moto nde abi Nzambe longwa liwa pembeni na nga. Na Jérémie abi alobi na Jérémie 1, je te connaissais avant que tu sois la ventre de ta mère, j'ai déjà établi Gloria Olangi, journaliste ya République démocratique du Congo diaspora. Mais pourquoi po oyeba te ke eloko oyo ekomi na nga na 20 heures oyo 19 baotyanga mbeli nakota hôpital tika na kima eloko oyo nabela milimo milimo balongola yango ezonga pa mokolo nango? Olangi, eza bien oti oloba, mais nauti oloba yango déjà. Mutu to un vrai spiritualiste aprogrammaka le lendemain na ye. Nga babai na obima te, eloko ebimisaki eza mpe la grande sœur mpe ebungisanga makambo 30 minutes siko tada na bimi na ah, fallait pas, mais fallait kaka nakende mpo ndeko nabengi yo. Ezalaki prévu te nabima, posi bayebisanga na butu okobima te po journée oyo eza mabe. Bata mutu fo aza na baintuition, l'homme ou une femme aza animé na deux esprits, du mal et du bien. So okomi dominé par esprit du mal, eza na bato adamaka lipa okauka, pour lui azotrouve yango normal. Moto azosouffrir adame mai ya lobo apamba ezanga milika mwa normal, aza dominé par esprit du mal. Mais so esprit du bien aza dominé, ayebi so momo te lelo oliaki lipa okauka, lelo mpe toluka miliki te, lelo mpe toluka boye nde alukelaka moto makambo. Nga babai na obima te. Bref, appel asere ekotaki nde elaki balongo wana journalisme, faux journalisme avanda baprovince mo Angola awa, Angola ya faux ya balwanda ku te, faux journaliste. Yo otalanga susu bavemo ya mboka oyo baapesela 5000 bale oyo nde abenga motu wana kosa eke no jomo auti mikili aza na anniversaire, tosale émission mo spécial anniversaire na ye. Argent sale balobeli balaki basali makambo mpo opesanga na dame na dai ya kanisanga materiel so yaya motu moko banini bulare ezali awa tosala émission na biso, kanga monoko na yo. Ngai na materialiste, lare omemi eza ebembe, eza mutu, eza esprit, ezongaka pamba te. Ngai na ozongo te, me yebaka ntango ozongisa yango mpa kolo na yango, soro na yo eyali. Soki oya na mwasi na zemi, osala fausse couche. Soki aza na mwasi ya zemi te, baokato age. Donc journaliste wana, ah, mama ozoloba na bi nana ta o nini na bi moto apesi aza tel tel. Ngai na moto ya baje wana te, zonga na lare na yo. Aolanda ngai deja pa ezali aotala makambo oyo. Tika motema mabe, jamais moto alona yango babuki masango bafere olona so nango eyali. Et puis moto ozoluka problème na ye, ngai na problème na yo te. So totali na bavie na yo, ngai na bolamu ebele, bolamu ya ebele ya ebe. Ngai na problème ya motu te. Baleader to ya mboko nalinga bango, mopa mokonzi Quadra Korama, ngai na petit na ye ya ta molai via zwanga ta alakisanga musique, naloba yango eza média. Ngai nayaka na savoir faire na nga, nayaka 4 plus na Quartier la te, nasalaka nzembo, nasalaka cri, nasalaka so, nasalaka danse. Tant Quartier la te balalaka, ngai na Kofi toza koza na studio. Impression yo Claude Ndombasi, mama mo ma sœur, impression yo Claude Ndombasi na ngai yaya. Mais président Tobingo yo pour contredire nga te, mon président, mais avant tokoma mama quartier te, yo oti Nigeria ti dernièrement, tokutani nano na hotel prière, omemi ngai, oede nga kutu naza na voiture, totaka biso ti makolo, oede nga moko nga ti sika na ndokende. Oti Nigeria mpo un bouton obungai mwa ndambo na Kinshasa, obenga numéro eleka to esika ozali na Nigeria, okende osali na Nigeria, mpo toyebi ka Nigeria eza source misasa ke déjà ke de Inde, tobanga bino makasi esika bakenda kopikola. Toyeba eloko avant tokoma mama quartier la, toye lelo toyeba okende osala nini na Nigeria. Ah, olangi vraiment mamoko naboya nanga koloba mo banzolaka na voyage, abengi bato bazwi ye image bavoyage. Non, nga alinga mama wana te. Mais oyebi jour nautaki, nakutanaki mpe na yo uti prière, puis nakompanaki yo. Nautaki Nigeria te, parce que oyo bato bakanisaka Nigeria gwa Nigeria boye akendaki kosala makambo. Non, ya na gwamo nazwa Nigeria te. Ngai na Congolais te, mare aza Congolaise, père aza 50 Camerounais, 50 Saoudien, toza famille islamique. Mais père na mère bavandaka précisément na Nigeria. Enota bapara nde ayi toujours bana zwi suma lupemba na bapara na bi bagwa te, bato bakanisa mpo nga mona makambo nasoi na bapara tolie su na bango. Voilà, jour nde na arrivaki nde tokutanaki, mais natikala kozwa journaliste mo te zwanga na aéroport na ovage. Non, po voyage na voyage eza na ntina mo te. Mamona moto spiritualiste asalaka bapublicité te, o ngai na die Canada, o ngai na non, eza na ntina te. Donc ok, bato bayebaki te, ozongi mpe bato bayebi te, mpo eza mamu na yo. Baoke ya pamba omo nde yo ozalaka, ozalaka te baje moko bana mo bazalaka bao banini. Non, asali mwa eloko moko. Non, yo ozalaka na bandenge na yo. Siko bandenge ozalaka yango wana makambo nawutaki te oyo soki mpo na gua. Non, mpo Nigeria gua mwa malongo eza wana eza te. Baa na bango na gua selon culture na bango, baza na divinité na bango, tel que Congo toza na divinité na biso lion, Thaïlande, Japon, Chine baza na divinité na bango dragon. Donc voilà, et il y a des dragons du mal et dragons du bien. Pour du mal, on a 12 têtes, du bien, on a tête moko. Tête moko, aboma 12 têtes. Tel que moi, je suis dragon de l'animation congolaise. On a tête moko, il y a 12 têtes dans yo. Donc voilà, et puis on a Ginny Way. Un Ginny Way ne meurt jamais à cause de ce monde. Un Ginny Way risque sa vie pour une cause juste. Un Ginny Way voit ce que tout le monde ne voit pas. Voilà, Ginny Way est allé chemin de l'esprit. Milimo eleki epesi solution. Abotami 14 mois na lipasa, kumu lipasa nga Sanif aza na Canada. Pa azali mbote na ye. Voilà, ya jimenga libo. C'est-à-dire eyebaki no ba réclamaki kikumu na nga eza te que no chef coutumier odaye abike no boluka mutu te natika pouvoir. Ya biso ayike no babike no na génération tel mutu tel akobota bana mapasa. Na mapasa na moko akobima na facile, moko akobima na difficulté. Et oyo akobima po abima fu boye fu boye. Biso botama 14 mois. Mera sana zemi na biso 14 mois tobotami na hôpital te, tobotama banini bu balo na bandunda bru anifa bimi mpona bima batangi maloba ni babisenjini wey. Voilà, problème ya moto eza te, problème ezaka na boulot. Voilà, nazali na problème eza na boulot. Mais ngai mpe nakompalako te Abdoulaye, nazanga na komba Abdoulaye, natolonga no drago de l'animation, parce que yo ozalaka nganga, tozalaka musicien, parce que musique na yo générique otindela ya nga dernièrement, toyoki générique na batelefone, bato baozela yo ya musique, yo maso musique ya bakisi, ozalaka bakisi yo nde. Est-ce qu'on a besoin de ça? Parce que on a vu de musiciens baya ba grand nganga, mais lelo bakoma makona ba victoire, bakoma na pesi nango nkamelanga 10 $, 5 $, mingi bakufa lokisi esala yo te mpona kini so ezalaka kisi esimbaka ma mpona moto nyonso. Mais aujourd'hui, excusez-moi pour le temps, babureau banga bazalo ba grand na kati ya musique ya plein, on peut pas citer le nom. Toyebaka banganga makasi, bamusicien, mais musique esimbaka te. Yo maso musique ya bakisi, ya baverset ya ba 3 heures, ese ndiai oto studio moko boye eza na besoin kisi, oza besoin oye na biso loka malonga mpo tobeta tobina yango. Ah, olangi baquestion bien. Donc problème ezali nini? Loba asala émission. Donc problème eza nini, olangi? Mamo, tozoloba oyo miziki sagwa esimba te. Musique etambolaka na deux choses, musique et la spiritualité. Et musique eza quatre choses. Première chose na musique eza style ya bien, mélodie ya bien, banzembo to bagénérique asumila ye te. Deuxième chose na musique eza spiritualité. Kindoki, kidiabulu, Yesu na musique aza te. Yesu azali aza te na musique. Troisième chose na musique, promotion, bino média. Quatrième, relation. Soki na motu bien, po oyebi te, on ne sait jamais. Voilà, mutu moko te to mise moko akoso te keno ngai Yesu nde moto asala, aza te. Eza bango bayemba fo Yesu wana aza te. Musique osala succès ndeni? Bible elobi Dieu, il chaise au milieu de louange et l'adoration. Qui dirige la louange et l'adoration? C'est l'ange Lucifer. Et depuis kita kita na makambo tu, ye moto aza na ma succès ya ndule eza ye. Soki bango bakosa bino ke Yesu, me ngai nalobi naza bango te. Edo na quelqu'un, soki kono eza média monde entier baotala biso. Maxi single nga to album na nga na age na yo, nawela yango na mutu te, na producteur te. Producteur eza nga mona baesprit. Soki producteur ayi abina Yo mona baesprit banani? Oh, milimo bayali te. Baesprit ngo bazalaka na monde na yo, bana mosusu esimba. Bato wana eza mutu na mutu. Olangi nga eya mutu na mutu. Baesprit wana nde basala nga. Nga na misa nzala te, po via musique eza kabela nga, apesa nga, asala yango te. Nga na mission avivaka bien mambutu, mais naleka te na TV. Nga na ba ONG, nga aza mambo ebele, nga aza na bapale, eza partout, mais oloka nga oloba ngo na écran, eza mbala liboso naloba ngo. Musicien congolais aka musicien congolais aka nga na bapale na danger. Jour J to bobelaka, ekomaka gouvernement edenga Vechaka Konga bima artiste à danger. Mais quand vous passez à la télé, vous disiez aux gens que nga na danger, nga ata moto oyeba ndako ba mise ebele, tokoma na ndako teka miso to yembaka ndako nango. Mais pourquoi kokosa bato balanda biso, okosa biso? Pourquoi musicien koma mythomane? Ba musicien. Ba musicien congolais, je mets en général, bakoma ba mythomane ana eloko wana yango tala sasa eloko mosusu. Ok, oyaka pa musicien moko, namonaka nsi yo mo oyebaka savoir vivre ya mutu na mutu. Oyebi keno ah, moto mpe nga konte nakota bokese moko na makambo, me nabima sa makambo. Mais il faut que na se retiraki, esaki keno nazonga oyo naza. Voilà, donc oyo eza média. Soki bakosaka, eza bango, parce que emonanaka mpe eyebaka mpe pa motu. Koma yo opesa motu gwa, yo mona eloko te, oteya motu nini? Yo apasela, oteya yo Yesu moko boye, mais ye mwana eloko te. Donc faut ozala nani eloko. Nga na chambre de monnaie, bato bayebi yango, bayebi mpo nga akovidaka te. Nga au contraire naza le seul et unique mission akendaka na bokesa bato mosusu barep mpe na ye nabami mpe 1 million. 1 million. Totika ko totika babiloko nga soki esalaka nga mpasi boloba yango rep ni okende bama 1 million. 1 million de nini? 1 million de nini? Oza na répétition wata, boyaki te. Wana répétition ya plique, ozalaki te. Wana répétition ya brigade, ozalaki te. 1 million ngo obimisi na toilette, mpo yo mpoza moto batoilette, bajacqueline na yo obimisaka na batoilette wana, obimisi mbongo bapapier, okomisi yango, obwaki 1 million de franc yango te, 1 million de dollar. Oh, mboka meme ta eza mbongo ya papier. Soki bakomisi yango lara, bato badame bape bapale ya laro te. Lara mabe ezalaka te, moto ya mabe nde azalaka lara mabe. So ata moto ya biso yo ndoki akabelo 1000 $, zwa mbongo. Mabe ezalaka te, moto ya mabe nde azalaka, moto ya kisi nde azalaka, mais mbongo ya kisi ezalaka te. Wangam na yebisa oh, lara na eza te, eza juste amour oyo biso ozalaka nango. Denima toyaki na masa yanga Trésor Nzinga tout à l'heure, ozalaki, toyaki na répétition de plique, toni otala masa na biso tour wana, toyaki pa wata tour wana, toyaki pa brigade. C'est-à-dire pourquoi motema batia bino po bino mo bopese te, bomoluka sika kota bodiembela. Olangi moto oko ya Nzinga azala da na poto, aa na mokanda na ye. Poto ya musique. Yoka, poto ya musique te, aka mpe na lara vivra bien. Abdoulaye Jini we avanda na Congo, mais poto eloko te, Afrique eloko te. Naza na vivaka mieux koleka ta mosusu bamise moko bazalaka wana. Ozo comprendre? Eza orgueil te, eza média te, tolobaloba no n'importe qui. Eza makambo nga na Abdoulaye Mutiri Barajini wai, dragon de l'animation congolais, chambre de monnaie. Bato babaya biloko noyebi, bato babaya biloko no soki nini olobaka wana, makambo olobaka wana nakoloba ngo parce que nga na toana région moko te. Biloko oloba, bade babaya yo, bato bayokango trop. Moto yango nani? Makambo olobaka. Ke nini ke esali nini? Biso toyede bato, nga na oyede bato, à part kozwa mission naza oyo naza monde eyebi. Voilà, eza média. Ntango tozosala makambo, motu moko avandi azolanda balobi nini, basali nini, asika ebakisami nini, akala elongwe. Voilà, message nini baopesa bafere, eza bongo. Donc naza toujours nga naza, mais esali nga mpasi. On arrive, hein? On arrive, on arrive, on arrive, on arrive. Tokoma sikoyo esika likambo yango ezali, mpo babi te mpe eza ngonga. Ngai nayebi ozalaka animateur ya Verambo, eh? Ngai mo nayebi koleka no mpe Verambo, obwaka na yo mpe obwakela yamba mpo obwakelanga bacri, mais esalaka mwa mpasi ke papa mwa babake areconnaître bana nyonso, maye areconnaître yo te. Tanga ndenge mabe te sikoyo. Yo ozalaka na misa ve Rambo. Nani wana? Ve Rambo. Koffi Olomide Antoine ozalaka musicien na ye. Ah, nazalaka animateur. Ozo comprendre? Nazalaka animateur nazoloba yango privé ya ex patron Koffi Olomide qui est on abenga spectacle moto ya Afrique centrale. On abenga le tout puissant de la musique congolaise. Tango yo benga bon ya benga onani. To benga nga nani? Parce que nayebi ke Vera ba reconnaître eh, ba Trésor Nzinga, ba Mboshi, ba Somona, mais sikoyo yo sikoyo nde aoyebo te. Asa nini? Aoyebo te. Ah, aoluka biloko nini obwaka vraiment Vera vraiment oyebo te. Olangi, olangi. So oloba nga makambo soki quadra spectacle moto ya mbo mopa mokonzi pa ozali mbote na yo na respect tout. Oyebi capacité na nga mwana na yo. Capacité na moto bayebi te. Nazoloba ngo eza media. Bayebi Kirikou kutu mais yo azo reconnaître yo te. Kirikou nani? Oyebi Kirikou. Moto osala ba problème kona mboka o mikolo. Tika na répondre na mama ozoloba bato balanda biso. Bato bayebi ke bayebi yo te. Olangi. Abracadabra, abracadabra, abracadabra. Loba mokonzi foi nani? Le tout puissant de la musique congolaise. Bongo lelelele, bongo mwa Flasha kompaniero benda singa loketo mokonzi ningana. Comprendre? Bashari yakini kwadre kwere bashari balela mobo waleta yibaso mbolele waleta yibaso yo bavua nani na clip naza bakombo eza na album 13e apôtre album Mutiribara kombo na animation otali na nsima bakomi animation Trésor Nzinga ordinateur Abdoulaye ezali. Est-ce que vous comprenez? Toza wana abracadabra 13e apôtre na ali. Et puis vraiment nara animateur à quartier la tête animateur à Koffi Olomide. So solo bana yo na solo na nde nini? Nini? Animateur à Koffi Olomide na nde nini? Parce que faut animateur à mutu faut mutu zela. Ata tozo koma te. Tozo koma yaya, to koma. To longoli Trésor Nzinga to tika makambo bana quartier la tête. To mona vera mo se mission ma bi vraiment émission na nga hein vera mo ma bi. Vraiment Kirikou yo vraiment kota vraiment Kirikou mtosa ba problème lelo yo yo. Alors mais yo to moi vera ma mémoire bongo te mais yo beta biso masolo ke yo vraiment vera mbolokaka ba butu yo vera mbo makambo okopesa vera banzembo makambo so loba sko vera ma reconnaître yango te. Olangi, olangi. Era mission vidéo moto na loba ngala loka na vie mam na eza mam. Koloka na sens kosolola na ndenge kati yango tobenga koloka na lingala. Olangi. Bon malheureusement yo mo faire comprendre masse. Mais tozoloba onga na za. Navandi na vie wana nasala oyo nasali mingongo na ngai eza bakombo ezali nakoki komikumisa te azomerite respect azomerite bolingo azomerite nini mais soki ozoloba na nga ke awanga na nga ah, wana ata mfere endima yango te ata lola endima mama boye te quelle ingratitude naloba ngo bon sadi voix na ngai sadi koma ya kowanga na nga te mpo ayebi onga naza ayebi ka opeti na nga ah, olangi tika ko latino ela na pale nga na vie na studio. Ah. Et puis noso loba ba musicien nde bakote baleki ba TV ba Koffi Olomide awanga na nga. Logique. Maman nozo sali ba reconnaître nde yo te, ba reconnaître yo na quartier la tête. Ah quartier la tête nde. Mais Koffi Olomide. Quartier c'est pour Koffi Olomide. C'est qui Koffi central on voulait comprendre, on parle de quartier la tête de Koffi Olomide. Olangi. Ah oui. Ex nazo bango spectacle, Stema et Franck parti oyo monde entier balanda ngo. Eh caméra zonga bien. Maël ezwa ye bien. Zonga bina bien. Partout na olo bango, monde entier balanda makambo. Mukolo moko te, mais vidéo nga na komona ke ngai Abdoulaye Mutizebara bawangani nga na quartier la te, na ke na phase mosusu. Na bango, zonga bien, zonga bien. Po ba print eza. Mais ozoloba quartier la te d'abord c'est quartier des intellectuels. Ya quartier ba voyous te. Keno batindi biso vana quadra tinda biso te finga mutu. Ba petro ba leka ba finga biso baza bengra et puis ba yeba ke quartier la te eza kokesa Koffi Olomide. Kirikou tanga finga fera muta quartier la te. Olangi tika na espèce message. Oloba na ngai. Tika na pesa message. Finga fera na quartier la te. Olangi tika na pesa message ko quartier la te zonga bien caméra ezali orchestre ya patron Koffi Olomide. Quartier la te ezali verre ya miliki. Bakotiela yo omeli lobi basokoli batieli mutu mosusu. Musicien moko te akoki kobeta tolo mpo na orchestre quartier la te ya bato. Loba ba Delcure, loba 5e Seros, orchestre apele na bango po tout le monde bakoleka. Tant que patron Koffi Olomide akozalaka vivant, orchestre wana ezalaka toujours. Parce que c'est lui-même le quartier latin. Nga na proma latino te, nga na sala bono nga na âge na yo. Vie aza vie na nga, azo mériter respect, azo mériter bolingo. Vie abwakisanga, vie ayebi capacité na nga, abwakisanga na ba disque, vie ayebi Koffi Olomide soit kosebeta a siko yebi. Mais makambo ozoloba ya kowangana nalekisi yango mpo na nini? Ba image eza ekota na kati ya Afrique, il faut tu vas voir des images. Ba voix na nga eza. Na abracadabra voix na nga eza. Kombo na prochette asele so batali eza. Na 13e apôtre na bwaka ba générique eza. Nasaka son, nasali cri, nasali générique. Nasali danse. Ezali elongi na nga na clip eza. Na tueur de lion, allez, taïba, zo, toilette, ba veste, ba kobo, eza. Nyonso wana tokozala ingrat te, toremercie ye. Ezali quand même ata ke no eh, mwana nga mpe tika nasala ye. Mais makambo ozoloba, Olangi, koyoka te. Bamisa mike bakokende kasala te, kotikala te. Koffi Olomide lui-même nga koleka te, ve na finga vie te. Oh, mais tu es parmi les musiciens okreta Koffi ebela te ntango olongwe ya bainternet. Ça est là, ozokwanga mpo toyebi yo, biso toyamba yo. Yo opesa, yo ovanda na Verambo, yo oloka na Verambo. Verambo ayebanga mosala mpo na ye. La mosusu Verambo akolinga mpe yo kosani koleka Mboshi to lipasa na quartier la te, oyo to koleka champion to titina. Olangi, bato to oyokaka oyo asala na quartier, ata beta yemba bo asala boye, toyaka ata mosusu na oye na 80, mais 20 ezalaka ye moko. Okoya na eloko no ezalaki o, mais ya bino omoni o na yo wana. 5 ya nango te. Eh, Olangi, nasa nini? Ata 5 ya nango te. Ah, quelle ingratitude! Oya na eloko te na quartier te, oyaka na bambriema ti bareconnaître yo te. Bayeba te so ozalaka nani na quartier te. Ozalaka nganga, ozalaka mwalim, ozalaka, bazocomprendre rôle na yo te. Osala na quartier ti mpe bayeba yo, tolimwaka lokwa mungwa. Mpo ozolinga obimisanga makambo na toza besoin ba vérité nde okosa batéléspectateur trop koleka na quartier na te, bacrée bato, obimisa yango ya yo. Vérité eza. Bareconnaître Trésor Nzinga, mais yo vraiment baoyeba te. Non, Olangi, mpo ozo émission ye journal, yo otunanga baquestion, yo mo ozomi répondre. Non, mi répondre non, bakande elobamaki. Tika nga na répondre baquestion na yo. Osali ntan ezokende trop, bato bacomprendre te, bato bacomprendre makambo. Vérité, so moto alobi vérité, akomi mabe to moto so olongo epa moto okomi ennemi. Non, vie eza baréalité ebele. Lobi yo okosunga nga, lobi nakosunga, c'est la vie. Esuki awa te. Eme nga naza, bref, vérité eza ke abracadabra abra mongongo na nga, le tout puissant de la musique congolaise, pongo lelele mongongo na nga na kati album Abracadabra. Tala na pochette, yo moto wana yango na ndako, omona na animation, mpo moto to ayemba abeta bakomaka ye, omona bakomi animation Abdoulaye, kombo na nga eza 13e apôtre, tueur de lion, ale tayiba voix na nga eza wana, eh, wana. Donc sadi so nakende kutu badetail mosusu te. Bref, eza ke no nabeta na orchestre Quartier Latin grâce ya patron Koffi Olomide. Oyo nazoloba parce que voix na ngai eza, ata lelo toke baotie o mongongo ya nani, oyo ya nani, kombo ya nani. Ah, vraiment, botika motema, bokotaka quadra na mabuzoba te. Vie wana azomérite respect, azomérite bolingo. Mais yo musicien ozoleka TV, soki tantini nani, ofingaka bato, oloba n'importe qui, oza reconnaissant po ngai na 1 plus 1 4 plus na quartier la te. 4 plus nini? Tangi biso première plus ya nini? Kasi olobi oza na 4 plus na quartier la te te, mayele tia stop wana. Obi oza na 4 plus na quartier la te, première plus eza nini? Olangi. O makambo ngango oyo baotuna role na quartier ezalaki nini? Olangi. Première plus ezalaki nini? Un parolier, deux animateurs, trois. Tika ko. Parolier, animateur te, nga na kosisa yango. Tosala émission kaka mpona Koffi Olomide. Toleka. Komo tuna nga album na nga na age no te, oloba nga mama. Totuna album non te, totuna album na ngai. Eza émission, eza ya ngai, nga na dirige plateau. Question ya nga. Invité, nga na dirige plateau. Obe tokata émission na tokata émission awa, émission esili, na préféré émission esila awa. Olangi na Jini Way basaki émission mo spécial Koffi yango Abdoulaye. Spécial Koffi te, tocomprendre ndenge okosaki biso trop, vérité bimi. Na sina longwa. Quartier oza 4 plus na quartier la, totangi mibale, tika mibale. Tuna nga makambo na nga. Nga na kotelemaka awa. Botiaka biso na berere. Oberere na ndenge nini? Yo moko olobaka oza 4 plus parole, okomani na quartier la te, nzembo ne okoma na quartier la te. Olangi, est ce que émission eza spécial quartier la te? Nzembo ne okoma na quartier la te. Dernièrement nasala émission na émission eza spécial quartier la te. Omoni sikoyo ozolinga vérité te. Dernièrement Gloire Olangi na yamba Mboshi Lipasa, ayesinga nzembo akoma. Nayambi Binda Bas, atangi nga par téléphone, atangi banzembo akoma. Nasala émission na do ya Congo, nayeba te ko spaghetti ezaka nzembo na rapingaka, spaghetti ezaka nzembo na ye. Abi Glo atala bakoma nze na nga do ya Congo, nso nakosa kobenga mpo numero ezala, nabenga ye. Nayambi Petit Concorde, ayesinga babiloko ya sala, apesi na bapreuve. Je fais ça avec Kimbangu, ayesinga babiloko ya beta, qui encore, Mbetenge Fati Moleso, nayambaki presque bato atu na telefone ya sa même. Yo fo esanga eloko ni 4 plus opesa na quartier eza nini? Nayebi so le abracadabra, yoka, nayebisa yo banzembo na okete, me nayebi so pa mingongo na ngeza, yoka te kokende nga mama. Osaki na yo. Yoka. 4 plus. Vo ya nani? Abracadabra, vo na yo. Nzembo ni okoma. Et tout de la musique congolaise, pongo, vo nani? Nzembo ni okoma, tueur de lion tayiba, eza nzembo toyembeli yango Bushcop, toyembeli yango. Katina bana oyebisa nzembo kwa mosili bar marché central na komango na bana okende, mais tika na bana okende, mais na biso yoki nini? Yoka, mosili ba toyemaka combien de personnes? C'est moi avec Koffi Olomide qui est mon ex patron. Komemanga makambo moko te mpo nafinga vie, nakofinga vie te. Bavie nanga bamashe, yoka na biso te ya mashe alia oyo mamba boye. Ah, comment monde entier bon, c'est-à-dire motema mabe, pourquoi motema, pourquoi ingratitude dans le monde? Biso ali reconnaissant. Totikaka kamera, toali boza kamera. Oh, tika obi asala nini? Bilo bambongo apesa babilamba, ondima ete yango mpe na mosusu batindelo mpe ka mutu moko bape koza mabe. Na video na yo nde naboyaki no vie asa vie so monde eza monde te. Koma dio mako kabelaka momi moko dio apesaka nzoto te, akabeleka la yaka te. So mobali apesa la, faut pesa nzoto, c'est-à-dire ezali vice versa. Donc patron Koffi Olomide so apesa Abdoulaye bilamba moko, mpasi Abdoulaye azali bosser, azali kotravaille avandaka, moni ba mokonzi mais respect na ye na bol boyaka nango. Eza vice versa, eza mabe te, aza patron na nga na travaille ebokasi moto ape tala osala vie, c'est-à-dire vie azwika lara apeso boyo ya implicité na quartier la te. Oza 4 plus le roi. Oh, vraiment nayebi te. Oza parolier, oza mwalim, oza nganga, oza sunani animateur, 4 plus nonda yango wana. Nanga etali nga, etali quartier la te te. Quartier la te, c'est lui-même Koffi Olomide. Koffi Olomide na vanda etambola ye na mona te osinga o basimbaka te osala boye te vie na mona na gwa te, nga na gwa nga na oloba. Parce que gwango ya yo oloba yango mpo oza na mpo ani générique ma meilleur générique ya monde te na gwa na yo. Mpo so na kisi mpo eloko ma meilleur mpo ani générique ma meilleur eza trophée te ya monde entier mpo oza na gwa. Olangi, est-ce que so comprendre Abdoulaye Moutilubara à travers orchestre quartier la te, précisément na département privé ya ye mo mokonzi orchestre ya bato oyo tia gwande. 4 plus kasi. Soki na biso orchestre ya bato. Banda lolo bengo 4 plus. Nabi olangi, tika na répondre boye to comprendre te émission, bato ba comprendre yo tuni question, tika na répondre bato. Vas-y. Nabi ezalaki orchestre ya bato, nakotia énergie na nga spirituelle te en tant que kolo makambo aza, mpo ye mo aza makambo apriaka na ye mamu na ye, namoni ete na eloko mo te moto asimba te, obosimba poudre eza te. Kofi azali na gwa te oyo nga na selo nga nayebi na ntan navandi na ye. Voilà, orchestre ya bato, nga na longwe, bazela eloko na nga totala so esimba te. Alors voilà, soki esimbi te babi akosaka biso, voilà. Mais ngai na kobimisa album te mpo moto alobi nabimisa, mpo monde spirituel, mpo na producteur te, nga mo producteur na milimo moko besu baloba na nga ça va, ça va, abimisi producteur. Soki aye apesi lare na ye, abino pesanga produit wana, oblige nga nasala oyo alingi, natie kindoki, natie bulo, mais nasala eloko na nga nga moko, nawela na mutu te, na kusu na mutu te, na respecta baleader nyonso. Nabeti sete parce que toke trop quartier la te, mokomo te na kotika koleka te na finga Koffi Olomide. Soki bato baleki bafinga parce que baza na quartier la te, babebisa réputation ya quartier la te. Quartier la te eza quartier des intellectuels, eza pas quartier oyo ya bavoyou to nini. Koffi Olomide, c'est un intellectuel bosser, aza le seul unique leader na Congo obenga oyambi ye mona phone, alamuka 5 heures abose. Baza ebele. Nani? Ferre pa yamba telefone ye mo, papa chéri pa yamba ye mo, ya nsone mpe na nimero na fodoka ma yamba ye mo, Fally mpe na yamba ye mo na Airtel na ye. Félicitation, mais nga nalobi Kinton pa yamba ye moko, ya Jackie mpe. Félicitation mpona bato so eza bon, eza malamu, mais Koffi Olomide aza ozinga pa leader yamba ye moko. Abdoulaye mpe ya leader yamba ye moko. Mais siko groupe no toyebaka kombo nango nde te, moninga oti poto abimisi groupe na ye, yo ti lelo kaka naa na studio tolemi nzela ndiai. Idéologie na yo eza balotre ya balobaloba n'importe qui na batv te. Yo oza glo olangi, oza na cachet na oza na makambo na yo. Abdoulaye aza na cachet na ye, Nzinga aza na cachet na ye, o mutu tela ordinateur ya cachet na ye, mutu na mutu. Jiniway. Bamission bazalaka wapi? Chemin de l'esprit. Bamission bazalaka wapi? Na bengo wavila. Orepeta wapi? Oh, monda na bengo wavila, mona ndule ave nanga marche bo mbote na monde entier, nabona kema mo po to pe message ko message yake no oseki nini? Nazali mamolo, balemba lokuta. Nga nango. Bainternaute bakomprana. Olangi, yo oyebinga te avant oloba mambo na te. Bato nde baotala biso. Mais bato wana bayebi ke yo oyebi. Nga nayebi sikoyo orepetaka te. Oyebi nini? Est ce que narepetaka te? Nabenga yo. Voilà, na caméra. Comprendre sikoyo olakisa bato nini, faut bamona te. Ah voilà, je nabenga yo, ocomprendre makambo. Bon, monde entier toke trop te, émission ezalaki spécial quartier la te te, mpo nazalaka na quartier la te te, na longwa comprendre, nazalaka mpe animateur ya quartier la te, nazalaka animateur ya patron Koffi Olomide. Naloba olangi, pourquoi opekisanga maloba? Tika napesa message bato bacomprendre. Est ce que tosala émission kaka mpona quartier la te? Ngai nazoloba mama age na yo, otuninga te boro ezoya. Otuninga tuno nde age tokoma nanga clôture nanga quartier boye. Za totiaka close quartier la tête, totie entre parenthèses, on parle maintenant. Eza album na eza single, merci, single to album, toyeba no lelo. Donc ezaka boro ezoya. Eza combien de chansons? Boro ezoya kaka no bato bayebi bato moko yango nabenga bino tout presse, bovandi tokomo décortique, osali combien de titres, pourquoi olonga, osali combien de temps na musique, obandi carrière wapi, na kovandisa presse tout ya Congo, olakisi image moko. Yo moko otindelenga nzembo no dernièrement awa. Wana asalako nzembo, natina ko générique ya brasserie mpo na content na brasserie moko, motema mabe eza na bona aloba nanga ngai na content na brasserie, nakobimisa bora brasserie avant. À part bafeaturing naza nango na babalta, bacésar loboko, baidéologique, bato ebele ebele ebele, à part bafeat, bora brasserie ebima. So ntango ye obima nde mamu na nge ye naosamaka mpo na mutu te. Voilà, donc na problème ya mutu te, motema mabe totika. Monde entier moto ya moto ayaka te, mais bato ya bonne musique bazalaka matoi ya bato eza dispo mpo ayoka babonne mélodie. Totikaka motema mabe, moto asala bolamu, reconnaître ye, voilà. Ebimaka eza bongo. Eloko na obor na. Non, ebimaka kaka 2017 esili te, tozali. Tozela ti décembre yo le 2 juillet mpo ozala te. Ah, bato bawela badate mpo moto alobi. Bo le 15 juin. Wapi? Le 15 juin mpo. Neti jeune ayebi rendez-vous eza moko album ya Masa, yoka te, rendez-vous eza moko album ya Masa nga Trésor Nzinga ebima le 9. Ozozela mpe le 9 juin. Ndenge na biso, rendez-vous eza moko na mois de juin. Affaire mpe le 9. Affaire mpe le 9 juin na 9 h 9 secondes. Ah bon, akuta po mpona cheta ya bosere abosane bien, bo chanteur ya propre ya bogar alataka bien, bajeune na bien baza wana. Soki aoservir monde entier, seke eloko ebeli mpo babimisaka boye te mpo servir monde, seke eloko mpo ye aza chanteur. Oyo nalobaka meme na bavideo ebele, nzembo moti oleka ezongisi biso rumba. Jugement. Adolphe Muteba, ah, niveau ayemba, naloba yango na mise yango, naloba motema mabe eza mabe. Moto asala eloko na ya bi ekumisa ngo. Ngai naloba ngo na batv, naleka Belene Kalema, naloba ngo partout. Nzembo wana sava mpo ngai mona auti Nigeria, boro wana ebeta, comprendre boro wana omake Muteba mpena Nigeria mo ayebi te lingala, mais abi na boro yango, comprendre neti kote wana kote ne moyaka nini aozwi mokana kolelisanga motema na yo aboro wana dega le clip est bien. Voilà, coup de chapeau na Jésus de nuance pa ozali. Voilà, Congo nde boye, azongisi biso rumba, esali biso bien. Ah, balide mosusu ba motema mabe te, tosala mpe mie esala bien. Voilà, mosusu asala eloko na bien, ekumbisa ne fabrika na boro mo boye eta mikolo bora. Zigida. Ça va, osanti aye na makambo ne. Pourquoi pas motema mabe? Pourquoi pas okumisa motu? Moto asali bora neti bona namoni clip ya Masanga Trésor Nzinga dega comme nango ezali reconnaissance, bacadeau abo yango le 9. Donc Masa mo kende napesa na bato mo bacadeau mpo azo reconnaître bato na ye oyo bapesaki ye bacadeau, abi napesa na servi peuple ya monde entier cadeau, reconnaissance, bacadeau abo yango le 9. Voilà, donc bato mpe bayamba yango na motema malamu. Koza te nga moto ya Quartier Latin, nga moto ya Maison Mère, nga moto ya BCBG, nawaka boru te. Ferre abwaka yamba, Fally abwaki yamba, Fabrigas abwaki, barobino, c'est-à-dire mutu tu tozodéfendre ka drapeau ya Congo. Voilà, motema mabe ezala te, tolinga bato tu. Far West, mbote na yo Dalai Lama Sami Ndombasi, prêtre. Oh, ale mabaya, ale mabaya ve na nga prêtre Jibe Kumaluta na Canada, mbote na yo na Dallas précisément. Bato to ya monde entier, bakashu de colonne olangi yo, ale mabaya olangi yo, atia numéro na ye, oyebi nde tokotiaki acentrique CM, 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 l'honneur de l'Afrique congolaise, Chancel Mbemba, prêtre, nayebi dans 2 jours aozala. Demi J. Faux combo. Mbemba, Mbemba, toi tu le sais. L'honneur de Là c'est mon ami. Voilà, ozala dans 2 jours pour match à les 10, ozala tout à l'heure. C'est un mwana cousin nanga. Bato ba te boka Chancel ya joueur ba cousin propre. Donc c'est un pas ozali, mbote pe na George po omona bango na George, donc mbote trop olangi yeyo na oya na ye tant tozala na kati. Mambo ezala bien monde entier, ve nanga César Loboko, Ramazani Kiwa, mbote na batutu, mbote na Igeto Bambu, Princesse Muturibara na Londres, sali bato to amona te, mbote na yo mpo olangi Frank Stemai, Frank Stemai, Stemaye, Frank, Frank bolo mo ekatana te, bato bacomprendre débat nde tobandaki, parce que eza mabe te, ezaka mpo bato bacomprendre bafe toloba boucle na numéro ko +243 81 330 54 38, +243 81 330 54 38. Benga Abdoulaye Mutiribara, Facebook Abdoulaye Mutiribara, tinda demande mage mutu mauto yo aleka na palais bani buru apirate babo bapirate compte na nga face yo moto pirate na problème na mon spirituel. Oyo nganga bapirate, omona te bapirate. Na olia pa okala te. Olia pa wa. Batireka. Toya pe tomona pe. Oda yeko. Tomona pe matanga na ye. Oh bon, moto babare bakolakisa matanga ni kinga na baraki bato bayokaka moto te adaye na komi tel yaka bongo. Rendez-vous eza moko oyo te, eza te motema mabe te, le 9 to nayoki ekomi deux rendez-vous. Donc faire chair de poule et masa na nga Trésor Nzinga, reconnaissance, bacadeau aoservir monde entier le 9, le 9 oyo batv yinda tozala wana, boyamba bora bato. Motema mabe te. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. C'était la Olang avec Dragon de l'animation, hein, Abdoulaye, l'artiste animateur de République démocratique du Congo. Je dis merci à toi et merci à toi, Gauthier Mascotte, l'ami derrière les jeuneurs de banque. Merci à Jojo Ngonda, la taille avantageuse. Pourquoi pas aussi le véritable code Nanga privé, Yaouli Moucheni. Merci, impresario Claude Ndombasi. Merci à Président Toubingoyi. Merci à Dada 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 Babala. Merci à Domo Zamba volé mon cœur, Mabele. Merci Nayo. Berado près de Zamunda, Papa Versan Zamata, tout le maître. Onisanga Dadi Mavungo Vongole. Merci à, et merci à Makanga Makanga Makanga. Mama Wiva Nanga. Merci Nayo Elengi. Merci à Ma Vero, hein, Vero Mango, Wakila champion. Merci aussi à Diezola. Désolé, merci pour tout à Paris, une agence London. Victoire numéro 5, merci pour l'alliance. Merci à Chantal Ebola, elle est nous star congolaise, merci Nayo. Ma même Linze, Mamtema tous Pepe Lambetolo, Malolo, Lolo, Lolo, Loris la Congolia. Merci Nayo, merci à Jannick Kezola, merci à Franck Temai. Merci Marthe qui était derrière la caméra. Merci bah vraiment c'est Gloria Rolangi oyo balingaka nga l'américaine perdue au Congo. Merci méga star de la presse congolaise, j'ai quand même comme on dit, allez news. Chantal Ebo la bonne quand sangwa Josana Mondele ayeba ke to na bango likolo jeune talent. Jeune talent. So on a 20 ans de carrière te ndima ngo point na logique. Wana bongo. Merci aussi na vie na ngai ya kati ye tema apezaka trop po azalaka toujours pembeni wana ye so osengi 10, apesi 10. Présente Vinkai, merci à Bienvenu Makanga Makanga Ske, bavrai vrai nyonso mingi. Je vous aime, je vous love. Gloria Olangi, méga star de la presse congolaise. Bosabonner ka na page na nga, Gloria Olangi l'américaine. Ayez, ayez, du nouveau à Kinshasa. Pas de soucis pour la couverture de vos organisations. Un reportage des professionnels. Venez contacter Africa Info Concept. Vous aurez un service de qualité et surtout, un, pour les reportages deuil. Deux, pour vos fêtes de mariage. Trois, pour vos fêtes de baptême et aussi anniversaire et autres. Nous sommes très disposés de vous offrir un service de qualité. Côté photo et kobanga te, ba photo shooting ya modèle ya lelo. Ba couleur ya solo solo neti kaka na New York. Ekoyebana kutu te oyo ozali okomi bosa na yo moko e. Venez nombreux car nous sommes à une phase promotionnelle. Soki olingi todiffuser makambo na internet, ezali kutu na prix ya moke, kobuka na lisusu te. Yaka mbangu, tala tala tala, yaka mbangu e. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyandankala, twende. X-Bass Marandura.